Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Yesu. Yesu ejali monene, nguya na Yesu ejali makasi yeye kombo na Yesu ejali monene, nguya na Yesu ejali makasi. Tango Yesu akozonga na mokili oyo, nguya na ye etondi na nkembo. Tango Yesu akozonga na mokili oyo, nguya ya monene ekomona na mokili ye. Kombo na Yesu ejali monene, nguya na Yesu ejali makasi yeye kombo na Yesu ejali monene, nguya na Yesu ejali makasi. Tolingana mingi tozala selongo, tosimana na maboko na kombo na Yesu Yesu na Nzambe biso na Yesu. Tolingana mingi tozala se moko yawe. Kombo na Yesu ejali monene, nguya na Yesu ejali makasi yeye kombo na Yesu ejali monene, nguya na Yesu ejali makasi. Kembo na Yesu, kembo na oyo aye na ndaku na ye, kembo oyo aye na mokili na ye, kembo aye kotala bana na ye, kembo oyo azali Nzambe, akotikala Nzambe, azali Emmanuel juré, Dieu le plus haut des cieux, ozali Nzambe papa tozongisi, kembo epai na yo, nyonso ezali yo, soki yote nani mosusu, soki yote mokili pe ezate, soki olinga kosala ngote te, esalami na ngote, esalaki batambo ni kosala mokili, kaka yo muto yebi, me yo zala, mutu moko azala te, oyo nyonso bazoloba, ezala bademo, bandini, bayebaki te, yo nde okomisi bango bavivre, na yango tozongisi, bolingo kaka, paske bolingo, nde yo saleli mokili, na volonté parfaite na yo, me kosala moto, ezalaki na forme na yo, na volonté na yo te, osali moto na forme, bolingo eleki, yango na lelo izongi na mokilo yo. Nous te remercions, nous te sanctifions. Il n'y a que toi qui es la grâce exceptionnelle. Seigneur, le temps est venu. Ne laissez pas tes enfants se voir pareillement comme ça tous les jours. Je sais que tu es un Dieu de grand cœur, un Dieu qui fait un travail très, très, très bon, un travail qui arrive à sa destinée. Tes enfants continuent à pleurer. Je sais que Seigneur, tu es toujours capable. Aie pitié. Nous appelons ta miséricorde aujourd'hui. Nous appelons ta grandeur de toutes tes capacités afin que Seigneur, ton monde soit respiré aujourd'hui. Ton monde soit vu avec ta présence de la divinité de Jésus-Christ de Nazareth. Nous demandons pardon. Nous demandons pardon pour toutes les choses que nous commettons devant toi. Nous ne voulons pas nous justifier, car il n'y a que toi qui es le plus haut. Nous ne sommes pas bons devant toi. Nous ne sommes pas capables devant toi, quel que soit comment. C'est toi qui es toujours la vérité. C'est toi qui nous supportes, Seigneur. Pardonne-nous dans nos langages, dans nos attitudes, nos caractères. Tu es bon pour nous, Papa. À chaque fois, je me vois toujours être toujours humble devant toi. Que je prie beaucoup aussi que le peuple de Dieu
soit aussi de la même façon. Quel que soit que tu nous donnes, que tu nous vois, tu es en notre présence, mais que nous nous voyons toujours que toi, tu es le plus haut, le plus élevé étendu, et tu es seul dans ta position de sa majesté. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous t'invoquons par ta grâce. Nous réclamons, nous t'appelons par l'amour qui nous est venu par Emmanuel. Amen. Pour un nous toujours continuer à là. Au lieu que tu as joie et à la liboso. Pour un nous toujours mona que tu as passé. Pour un nous toujours mona que bakanga biso. Mais tant que papa yé bana tabaza na condition nini balobaka papa yé nzala eseli. Papa yé tobiki. Ezali nzambe azana processus ya makambo na ye. Nzambe azana processus na liloba na ye. Ayebi oyo azosala. Ayebi oyo alingi. Ayebi ndenge nini azo marcher. Tolelaka lelaka ndenge wana te. Ngai moko pe lelo nayebi te pourtant alobaka boye te. Mais nayebi te mpona nini nasambeli boye. Mais elingi kaka fo ezala kaka prière ezala eza mabe te. Mais esalaka mpe nzambe mawa. Pour nzambe alingi to comprendre ye que nous sommes déjà libérés. Le monde est accompli. Parce que la chair vit toujours dans la position de la chair. Mais si nous vivons dans la position de l'esprit, tout le monde a que c'est obika qui n'a biso. Pour makambo yo yoza komona mususa omona ndenge yozo mona te. Makambo songola zo kanisa. Songolo mususa oyeba te makambo nini yazo kanisa. Mais nyonso tu nzambe azo mona ngo. Cela veut dire nana za na contrôle na biso. Ezali nzambe. Alors to lelaka te. To sambela kaka nzambe azo contrôle na biso. To sambela nzambe bolingo na ye makasi. Il a dit, le Père connaît vos besoins. Cherchez d'abord le royaume des cieux. Aujourd'hui, le royaume des cieux est sur la terre. To lelaka deva nzambe nengwana te. To lela po nzambe apesa biso liloba. To lela po to lingaka ye mingi. To lela ye parce que ye aza le souverain. To lelaka ye pona ba problème na biso te. Il connaît nos problèmes. Tozana katia masua qu'on appelle Jésus-Christ de Nazareth. Faut to changer forme lelo. To lelaka te nzamba za na contrôle. Il dit tout le temps à nous, c'est sa volonté. Motolokola Job, a nyoko makina niveau wana. Mais c'était le Père qui a voulu que cela manifeste. Motolokola, Nzambe lokola, Fils lokola, et Molimo Sainte lokola, Papa Nanga, Jésus-Christ de Nazareth. Mais c'était la volonté de Dieu pour sauver le monde à son Fils. Ah! Tokoloba makambo mukolo nini tokoloba ngombala boni tokoloba ndenge nini yoko kozala héros soki oko tourner difficulté ya persécution te et comme kaka soko za persécuté bato ba komo kimayo soko ba yinio bato ba yinio soki osambwe bato pe ba boyiyo bato ba kolingo kaka ba mona yo na succès. Bamona yo impressionniste, bamona yo salaka ba grand miracle, bamona yo salaka n'importe comment. Mais bato bazolanda liloba te, bato bazotala na bango apparence. Mais nzamba zoloba le Saint-Esprit est l'esprit par la parole de Dieu. Biso tolobaka ka Molimo Santo, tolobaka Saint-Esprit. Mais na définition ya Molimo Santo, enseignement na zwaki. Enseignement na zwa, c'est na loba na batokala. Pour na salaki musulman, je ne pouvais pas croire que Yesu fasse dans la moine ensemble. Mutasali 30 ans na islam. Maintenant, Jésus est grand. A que nous sommes moutons à tomber dans la mosquée moutoyo, afin de botter dans l'islam. Bana nyoso bakoma musulman. Yesu a racheté. Aza Yesu ya solo. Aza, ce n'est pas n'importe qui. Hein. Jésus est trop grand. Ngana lobaki na kokufa musulman. Mais lelo nazawa.
Et puis, tala lisusu. Mutango ya bendi, mutango zoye bata somo laga mutumoko, namo na somo laga mutumoko neti n'importe qui. Mais or que na zaya ye. Tana maye la nzamene. Donc, il y a une puissance en Dieu qui manifeste. Qui manifeste. Qui manifeste. Yesu le rabotami. Bazo pese libele. Bazo memaye. Yasala ke logo nini. Asala ke lo contrôle. Il y a une puissance qui vient en lui. Qui manifeste au bateau de la terre. C'est ça, c'est le mystère de Dieu. Bon, comment on dit que ça doit souffrir? Mais il y a une puissance qui manifeste en Dieu que tu ne peux pas comprendre. Alléluia. Kimbona Yesu. Tokumisaka nzambe, nzambe wana zama la mingi. Moi, j'aime beaucoup vivre dans la justice. Nzambe pesa pangolanga alobi yo elinzeza oza hypocrite. Pour ceux qui n'ont jamais likambu na ko yebisa yo. Na yebisa ibino na na mission mi baleto misato. Na yena mission ya kozongisa Israël na église. Et puis na yena mission ya ko pesa ya ko adopter le nouveau né de Jésus-Christ. Ko komisa bana ya Nzambe bazala ba fils et filles de Dieu. Ko vivre na niveau ya 6e ciel. Na yoka ngonza balobela prophète mokote. Non. Boluka na Bible, botala ngolelo. Bo mona ngote. Je suis le seul oyo asalami pour la création. Esprit créateur. Nazotombola papa na ngai. Donc, tant on a porté promesse, il y a esprit, na pardon. Vraiment, on a koko sabana ngani na libulu. Boza na place la ngai. Ce qui mutaye na royaume pona a détruire royaume. Yena nzambe na ye, poyo koko détruire nzambe te. No way. No way. Na lobi ekosana mate. Na yena ba promesse mi bale égale 1, 2 égale 1. Ezakaka moko tozobenga Emmanuel. Pour Jésus ayaki na kombo ya sacrifice, ya rédemption, mais lelo azongi na kombo ya Emmanuel pour libérer et sauver. C'est le même Jésus-Christ qui vient dans des fonctions multisystèmes. Il y a une photo yebaka. Tant mususu ba musuba yoka ngate na kati na binote musuto benga na ngate. Il faut tout comprendre. Ndenge na yebsa bino. Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, il va te répondre. Méditez. Concentrez-vous. Sachez bien que Jésus-Christ est avec vous. Jésus-Christ a sa katina biso. Mutu nyoso za na situation na ye ezaka kateke poto za na royaume yo komona kaka bisengo. Non. Po eza musuni tozo kota na temps oyo. Alléluia kembo na Yesu. Bientôt tozo kota mo. Sikonde tozo célébrer yango. Tozo ko célébrer ndenge mama za na zema nga bota mwana abando somba déjà. Mbeto ya mwana bakushi banini abando célébrer kuya ya mwana na ye. Asa na foi na ye mwana na nga kobota mabia na ozana santé. Foi na Yesu lobele ndenge mwana pe kokisamaka. 3 quarts ya ba mama babotaka ba otaka bien peut-être mignette ya muke o esimbaka te. Donc photos ala na connaissance que tozali bato mais tozali pe bato te mais tozana Emmanuel pour Emmanuel azanzambe. Donc, tu comme arrangé, il y a Emmanuel. Parce que Emmanuel a adopté le nouveau né de Jésus-Christ de Nazareth. Le nouveau né. Na ke moi mouke. Verset ba pesi na ndeko nga moko to solo la na yete. Na nazo ebisa e batu mingi basa ko critiquer ngaye. Pour nazo ba même que naza mona Jésus. Naza mona Nzambe. Alobi mais batu na ba yebi liloba te. Apesi ngai verset na Bible na opesa bino ngo. Alobi na nga
Jésus alobaki, Nzamba lobi atindi Jésus pour aya kokomisa biso le fils et les filles de Dieu. Donc tozwe statut ya kozala bana ya Nzambe. Lelo tanga na zolo ba Congolais baza ba Nzambe. C'est un grand problème. Yemo ko tapesa nga verset to tanga ya Psaume 82. Apesa nga verset nga me verset ngo pe to tanga ngo déjà. Que Nzamba zolo ba vous êtes de Dieu. O Yesu aloba na bongo na ngai kuta lobi mwana. Mena bino lobi bino ko za ba Nzambe. Et puis nous nous avons la sélection de Zaba Nzambe à ta miniature. Et la sélection en forme naïe, tous en image naïe. Ce qui est au monde lion, na le Bible n'a pas cet exemple. Ce qui est au monde lion, ce sera au benga lion. Attention à ça, il y a lionceau tenu. Au benga lion te. Ce qui est mon chien, c'est au benga chien. Pour ça nature chien. Nature ya lion, bongo nature Nzambe. Ozomona, soki biso tozaba na Nzambe te déjà kozongela biso awate. Donc, engolo bateke tozaba tout puissant te, mais tozali ba Nzambe, bana ya Nzambe. Nazo yebisa bino. Nous sommes ses fils, ses filles. Aujourd'hui, mais wana za mutu tosambela na yete. Merci pour tes biso, apesi biso verset. Et dans la Bible, au nom de Jésus-Christ, tu continues na cadre ya révélation seconde. Nzambe aye na mabele biso na ye tokomi moko. Nzambe aye na mabele biso na ye tokomi moko. Nzambe aye na mabele biso na ye tokomi moko. Est-ce que yangona Nzamba sepelite? Comment biso toza na ye mais tozo continuer kolela? Méditez, concentrez-vous, sachez que le Seigneur Jésus-Christ est avec vous. Pendant que toza na ye tozo souffrir. Et lo kozo le cas eza lokola toza na famille moko riche. Papa na aza na mbongo ebele to mama. Mais yo mwana okomi fainéant pour papa za na mbongo eloko moke osenge pa papa pesa yo mais okomi na âge oyo fo yo moko pe o construire yo moko pe osalelanga mais ozo compter kaka na papa na yo eza biloko ndenge wana pour papa na yo apesi yo ba tool mécanique spirituel osalela ilanga na yo na sala vidéo moko. Na le titre la libération du Congo na kanisi na film wana Nzamba pese ki mutu na mutu pau akabuli mabele ya Congo mutu na mutu azo ki par na ye légalement et équité ou abengaka équité avec justice. Donc biso tout ozo ki par ndenge moko siko mutu na mutu azo na par na ye azape na pau na ye abandiko collaborer mabele ya lupango na ye mais to bandaki kolongola ba ruine eloko na monaki to bandaki kolongola ba ruine yangona na tuna ki question pau ezolakisa biso nini na mona zo répondre pau ezolakisa biso force et Saint-Esprit pour ozolongola et puis tozolongola ngo facile hein. Et dans la vie, il pas cité Kolongolango. Donc, pas un mot, il y a Nzambe. C'est la puissance du Saint-Esprit. Pour ce que ça n'a pas où il y a Kolongola, il y a goudron. Donc, ma belle est qui le goudron. Il y a ciment, il y a tout le monde a prince et béba. Ce qu'il faut que Kolongolango, bon, tout ça, il y a sika. Au moment, pas où il y a l'accès au Saint-Esprit. Nzamba peut se mettre puissance. Tout ça, nango. Si vous pressonnez les autres, ça va ruiner. Parce que Jésus-Christ, je reviendrai reconstruire la terre de David avec ses ruines. Ma ruine n'est pas salité, ma goudron, ma casse. Mais pas on est au facile. Cela veut dire que nous devrions cultiver. Faut labourer et tout cultiver.
Et qu'il y a kaka boité. Mais tous la puissance en vous. Tous la puissance. Mais qu'il y a kaka boité, il faut tout travailler. Il faut montrer ça là. Maïe les ala. Donc, maïe les penzamba pesibiso. Mais, n'a pas savné là au moko. Le problème c'est ton endurance avec ta foi qui va t'aider. Je te dis la vérité, rien que la vérité. Dieu t'a donné ce qu'il peut te donner maintenant. Biso na yeto komi moko. Ilingolo banini. Biso na yeto komi moko. C'est ton endurance, ta foi. Et demander la sagesse, avoir la crainte de Dieu pour avoir la sagesse. Pour na oyeba makambo tozoloba. Nzambazo memapso na niveau nini. Bairo pona e construire na mayele na bango, la discipline na bango. Bisope na royaume, discipline égale amour, amour égale Jésus-Christ. Ata soko semble la Bible, oyaka na royaume mikolo nyonso, mais soko za na discipline te, ozo yoka te mato imangongi, tu ne restera pas. Pe ndenge Yesu akaosaki nzete wana, ndenge yoko kauka. Na souhaité te, mais il faut changer. Ce qui est quitté au sein du secours, wana za mabete, mutu msusa meki kokite, na pesa bino le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, bino besoin wa vangana comme chrétien. Nzambe pe apesa nga comme Jésus. Sokoza na likambo, andire ta foi. Yesu jamais aloba ki yazala ko guérir. Soki asambeli liyoto ala musa alobeza foi na yo. Azala ki ko plakisa yo ki oyeba ki na ko ndima ozana nyonso. Nzambe alobi soko ndima ka iloko, ozela ka iloko likambo ne ko yate. Mais soko zana ko ndima te. Soko zana ko ndima pardon. De likambo ne ko ya. Donc photo to yeba ndenge ya kusambela. Ndenge ya kozwa likambo. Tozana ba mama bazo perception ba témoignage. Ba papa bazo perception ba témoignage. Ba témoignage moko tu ne peux pas croire mais c'est vrai. Le grand témoignage de la foi. Muto a changé. Le témoignage est belé. Ndenge wana. Ozomona. Faut vivre dans Jésus-Christ. Il est avec nous. Date vendredi le 17 juillet. Nzamba lubili kambo oyo bato bazelaka na mabele. Bato bazelaka kaka. Tango ya likambo yango ekokisami na mabele. Alléluia. Alléluia. Kembo na Yesu. Oyebi se na sala video moko sote Dio. Nzamba lobaki bato bazelaka likambo. Ba prophète balobela yango. Likambo yango ekokisami. Lelo répéter yango. Likambo yo bato bazelaka na mabele. Bato bazelaka kaka. Tango ya likambo yango ekokisami na mabele. Siko bakanisi na bino ekomi troublé. Ekomi troublé makambo yango, likambo yango emonisami ekokisami na mabele. Likambo yango eza nini? Po bokomi troublé po boyeba ke likambo yango eza nini? Likambo yango ezali nini? Qui peut nous répondre? Likambo yango eza nini? Nana tu les questions. Likambo tozelaka. Oto lobaka ko yana clin d'œil.
likambo yango se ekomi na mabele me tozomona yango boye te. Likambo yango eza nini? Namoni nzete ya mbila ya kitoko makasi. Pe ngai moko nalobi nzete ya mbila oyo kitoko makasi boye. Ngai moko nalobi nzete ya mbila oyo kitoko makasi boye. Omoni soko tali mbila, omona kaka mbila nzete ya mbila eza normal. Mais nzete ya mbila ezo changer ba forme. Ekomi likambo mosusu ti. Donc ekomi lokola moto bazolatisa ye elamba kotia ye maquillage mwasi azobala to biloko ya ndenge wana. Ebi nzete ya mbila kitoko boye ndenge nini. Eye molayi bataya yango bien na suka na kote ya ba palme nango wana ya ba palme. Donc ekomi jaune or. Mais na likolo nango eza kaka vert. Donc eza likolo varié ba couleur. Kitoko ya ndenge wana na ndenge bakateli yango. Nena musino ko mona nzete mbila ndenge wana te. Oyebi révélation eza munene. Révélation eza na makambo kitoko mingi. Révélation eza vraiment toujours vivre. Obiso koti na lola na paradis. Mais ese loka osakana na mote likambo ka osakana na paradis na lola. Gloire kaka ya Nzambe etonda na lola. Gloire wana kaka ozomona. Mais ozomona neti babimbeba memezo yele lobo ebe yango te kaka eza gloire. Okomona ngo neti lumière ezo varie ezo lekela yo boye. Ndenge tomona ba mapata. Mais yango ezo lekela boye ozokende ezo lekela yo boye na ba couleur lokola arc-en-ciel de compliqué te me kitoko. Osoko komona pe likolo te poza na kati ya lola. Lumière komona ngo boye te ke o lumière ba minde zo pela te. Gloire wana za déjà mwinda. Kitoko ya ndege wana. Pona koyeba ke Nzambe asali biso ba surprise. Akolakisa biso ba surprise wa minene. Kitoko siko alobi lola wana ekiti na mabele. Likolo 6e ciel ekiti na mabele. 7e etikali po Nzambe azalaka kuna. Ayaka pe awa. 6e ciel ekiti na mabele. Donc mabele ko changer forme osana te. Oyebi ta Nzambe asali création. A préparant que natanga soka Yesu oya korenye. Bokomona na bakota mai asala ba forme na bangomba ba forme salama. Ezalaki pona koya ko accomplir temps ya Jésus Christ. Pona ko accomplir kembo ya Yesu. Ozomona. Donc na leki wana bon, likambo oyo bato bazelaka yango ekomi. Tango likambo yango ekomi ekokisami na mabele. Tolobaki likambo ya semence semence de bénédiction, récompense. Nzamba spesibiso récompense. Récompense yango ezali trésor. Et na multiple forme. Trésor yango eye pona banekongo. Trésor yango ye pona banekongo. Kozala congolais bato mingi baolela yango. Eye pona banekongo. Melela lobi likambo oyo tozelaka esi ekomi. Ekomi déjà. Naleki. Tozwa réponse. Soki Nzamba lingi. Tozwa réponse soki Nzamba lingi. Donc réponse to yebi yango déjà. Nzamba zoloba na ngai réponse eza déjà. Réponse tozwa yango déjà. Zela to kende na mwa moke. Après wana na le 17 kaka na yo komona bon oyo ezalaki bon
lokola ngai moko nazoloba kala mingi te nazali kokokisa ba besoin na ngai au nom de Jésus-Christ. Kombo ya Nzambe ekomisama, kembo na Yesu, kembo na oyo aza vivant. Parce que likambo yango ekomi ba besoin na biso ekokisami kala mingi te. Naleki, le nom du roi Jésus-Christ demeure le champion du monde. Alléluia, Kembo na Yahweh. Je recommence, au nom de Jésus. Le nom du roi Jésus-Christ demeure le champion du monde. Amen. Amen. Pour le lobby que Jésus-Christ demeure le chemin, à lobby le nom du roi Jésus-Christ. Donc le nom de Jésus-Christ, pour bien parler, le nom de Jésus-Christ demeure le champion du monde. Le nom. Nalingi bo expliquer ngai. Pona ni na lobby que Jésus, mais lobby le nom. Bo expliquer ngai. Nana ko répondre biso. Maman Nelly papa, po ezali le seul nom oyo apesaki biso na mokili. Le seul nom oyo. Seigneur to glorifier na yango, le seul nom ayaki nango na mokili. Mais ozoloba le seul nom, il faut méditer na n'importe lobati. Donc ozoloba le seul nom ayaki nango na mokili, eza Jésus-Christ. Jésus. Marie obota mwana ba kopesa kombo Jésus. Pa Christ yaki après. Christ yaki na mnoko nani? Christ yaki na mnoko nani? Yeah. Azaki déjà kosolana ba disciple atuni ba disciple ngai nazali nani? Parce que ce sont les disciples qui vont enseigner. Même si la parole a été écrite, il faut qu'il y ait une confirmation. Il faut des disciples, parce qu'il y a qui peut enseigner des disciples, il y a enseigné des disciples, à enseigner à travers le disciple. À tout le qui bango que vous voyez bien, c'est Pierre qui a répondu. Après avoir ma question, qui répond, c'est ça qui vient de que yosa Christ. Il y a le bien, ah, eza papa na nga muta lobi na yo. Nakotonga église na ngai likolo na yo. Est-ce que l'ère Jésus Zalaki, est-ce que l'église est Zalaki? Zalaki te. C'était toujours le royaume parce que lui fut le royaume. Il n'avait pas l'église. Alors, bien, on a église, là, et pas na yo. Mais aux hommes, que, Philistins, déjà, sala banda, on a bango, synagogue, na bango. L'église est Zalaki te. Nakotonga, ndako, na église, na likolo na yo, Pierre. Bon, tout le kikuna. Donc, il y a qui kubimana monoko ya yenzambe à travers serviteur naye Pierre. Ozomona. Bon, nde yangwana na ngai ka tozwa ba certain de ezana mama mo aza ko ngatu na question. Nana ngatu na question s'il vous plaît. Bon, on continue. Quelque chose avec le nom du roi Jésus-Christ demeure le champion du monde. Maman Nelly Mutazala ko répondre. Nana ko répondre biso sur na likamboana. Maman Nelly Lobby, c'est le seul nom qu'il nous a donné. Lobby, le seul nom qu'il nous a donné. Nana ko répondre sur. Allô, papa? Oui. Dame kama Marie Yesu. Kalingena loba ete kombo ya
Yesu nde eza likolo ya bakombo nyonso. Parce que ye mutu aobeisaki na liloba Nzambe ayaki na mabele. Yango atombola yango likolo ya bakombo nyonso. Wana nde mwa donc yona mama Nelly koza ndenge moko. Merci. Alors donc nakotuna question na susute. Donc mama Nelly na mama na biso Marie Yesu ba lobi bien. Bon, la raison pour laquelle Nzamba lobi que kombo ya Yesu etikali champion, le nom du roi Jésus-Christ demeure le champion du monde. Alléluia. Elingi koloba kombo ya Yesu nde etikali na bomoi na biso. Toyebi ke oui, bolobi ya solo, c'est le seul nom qu'il nous a donné. Yango pe ekopesa biso pe mayele ba mama na ba papa na ngai ke na futur to sala so RRT bato ba kopesa biso ba kombo mususu te. Kombo to yebi ya Emmanuel koto na pe ba keso bongo le nom d'Emmanuel. Le nom d'Emmanuel eza kombo ya Nzambe. Ndenge Nzambe aza Eli ndenge azali je suis. Mais Nzambe nde apesi kombo ya Jésus pona ezala donc ezala succès na biso pour bien parler. Mais Nzambe azala ba kombo na ndenge kombo ya Nzambe selon l'enseignement c'est Emmanuel. Bati nyonso ba yebi yango. Ezala Bible. Le Fils nous est donné, l'enfant nous est né, Emmanuel, Dieu avec nous. Et il a la Bible, mais nous avons le bien apprécié nos combos à Jésus. Je vous donne le nom de Jésus. Mais la personnalité de Dieu, c'est Emmanuel. Mais Emmanuel nous a donné un nom qu'il a pris de lui-même. Nenga Seigneur, nenga bimisa komba Yesu. Alongola kombo ya Yesu na kati ya besprit na moko ya besprit na ye a déclaré yango na Jésus. Enseignement na zo l'air na koti na Yesu sika. Donc eza lokola pesi biso cadeau. Ezali kombo oyo ezali succès na biso pour bien parler. Notre succès. Pourquoi alobi le nom de Jésus-Christ demeure les champions du monde. Et là, on est dans le qui beau expliquer ngai. Moko te akokoka biso na kombo ya Yesu. Yangwana na lobi Nzambe apesi biso pouvoir, apesi biso puissance et force. C'est par le nom de Jésus-Christ. Donc, il faut endurer ta foi et ta persévérance. Mais d'abord, reste-toi par le sang de Christ. Parce que mutu sa kobenga Yesu na mona ngo bato bile alemi même na komba Jésus et lo mo ya te mutu ye moko ami blâmer. Ne pona ni les autres sympathie. Tout le monde a reçu longola ba demo boy ko kenda. Oso mona mais Nzambe alingi photo zala na kondima tango ba disciple ba ko traiter ba maladie mususu te bazonga ke pa Christ ayebisa ki bango il faut renforcer la foi. Bon mingi ba renforcer selon ba tradition mususu ba tradition mususu ya Bible et loba ke il faut ça la gêne. Bon na ba partie mususu Yesu alobi il faut endurer la foi. Ngape Jésus ayebisa ngai j'ai enduré ma foi. Pe alakisa ngai. Soko ngo sambele la muto. Enseigne-lui d'abord de la foi. Na mona petit Joshua asala yango moni bato baya bande ko enseigner bango de la foi. Ozomona. Donc enseigne-lui d'abord de la foi. Nde yango moni na yebisa bino tango zo benganga bandana nu yo moko par la foi. Bunali kambuna yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na kanisi na yebisa bino ngoler nyonso. Na yebisa bino ler nyonso ata passer rega tulanga. Siko likambo photo benga yo nga o
Minga soko zungate oza le problème. Alors faut obenga kombo ya Jésus-Christ pour les multiples puissances omnipotentielles. Ozomona. Donc yangona alobi que demeure notre champion. Donc Dieu a augmenté encore une grande force au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Dieu a augmenté parce que est comme le champion du monde. Le nom du roi Jésus-Christ demeure le champion du monde. Ce qu'on a dit, le champion du monde, elingi koloba. Na kombo ya Yesu oya kokote la mana yo azate. Mais ça fait la batu musoso bazolo bela na ndenge ya fake na ndenge ya kisi na ndenge ya mutema mabe asukoma na yete aninga la sembla ke yazolo bala komba Yesu eko simba te. Kanka oyo baponami na Nzambe. Kako Nzamba yebi bazaya ye oyo azolo bela na psaume. Ceux qui craignent Dieu bazana likamunyo surtout baz. Donc bazana likamunyo so balingi mais oyo babanga Nzambe. Na oyo bazaya ye. Nde Nzamba zolobela. Nde Nzamba zolobela oyo bazana ye. Pour kombo ya Jésus-Christ lelo. Eza nini? Yamona na kuna na tuna ki question. Likambo yo ya munene tozala kozela ekomeli biso. Yana na ngai na compliqué bino te na bitika to continuer. To kozwa réponse. Mais na yebi que réponse kozala multiple réponses. Ça c'est vrai. Et kozala kaka kombo ya Yesu te. Et kozala trésor, et kozala makambo bere. Mais biso nyonso tout tozaka na cercle moko. Tozaka na cercle moko. Donc le champion du monde ezola kisaki au nom de Jésus-Christ. Na bino avec la foi et persévérance. Au nom de Jésus-Christ na baye oyo Nzamba lobi na baye oyo bazaya ye. Bazali na kombo ya Yesu. Bazaba champion du monde. Siko yo trésor eye na banani. Allô, papa? Ekiti na banani. Mama Nelly, eyeli na bane Congo. Eyeli na bane Congo. Donc mokili mobimba donc bane Congo bakomi ba champion du monde. Au nom de Jésus-Christ, les Né-Congo deviennent le champion du monde. Ozomona bolingo ya ndenge wana. Kitoko ya ndenge wana. Oya vato silisa tokoz bonde la sosu Nzambe. Tofuka matoloba merci papa na biso. To pamboli yo na likambo monene. Jésus-Christ, Jésus de la paix, Jésus de succès, Jésus de la victoire. Le champion du monde. Champion du monde. Kaka na kombo ya Yesu. Alléluia. Ngai nazali mwana ya soldat kombo na ye Jésus-Christ de Nazareth. Nazoloba ngai elinjeza nazali mwana ya soldat. Elobi bena bien soldat. Soldat wana kombo na ye Jésus-Christ de Nazareth. Donc papa nangaza soldat pour Aza vainqueur, Aza capitaine, général, Aza soldat. Ozomona. Pour yenda sali makamnyo sona mukilo. Donc soka bimi soldat seke etumba Kongo isilia. Siko ngana za mwana na ye. Ozomona. Donc efengo mingi na motema na bolingo. Na leki wana na oyo leki ona otozo awa Yesu azali awa
na ndako na ye. Yesu azali awa na ndako na ye. Ndako na ye elingo loba nini? Ndako na ye ezali Emmanuel Elinzeza. Je suis la maison de Dieu. Aye na kati ya ndako na ye. Ndako na ye ezali direction epai ye Nzambe akosalaka makambo. Na kati ya ndako na ye epai le commandement du monde eza ko manifester. Ye azali ndako wana ezali trône. Biloko se na loba loba kala. Na loba loba yango. Na loba loba yango ler nyonso. Azali trône ya Nzambe, azali ndako ya Nzambe, na anglais altar. Azali direction ya Nzambe pa Nzambe afandi. Aza étoile du ciel, étoile de la vérité. Et pa Nzambe afandi. Azali manteau ya Nzambe, elamba Nzambe alataka, ezomona na nzoto na ye po ya za chair. Ozomona. Aye ko aye na ndako na ye. Aye ko fanda na ndako na ye. Tango ya fandi na ndako na ye, bino pe boza na ye. Bino pe boza na kati na ye. Est-ce que ça n'a pas binoté? Moutango par l'ongwa. Donc, ça n'a pas binoté que tous allez qui n'a qu'à tirer royaume. Ngai nazana ndaku biloko la bureau. Mais porte oyelandais allez pas et Jésus zani. Donc, moutango so oyazol nga kende pas Jésus ngande nazol kisaï. Et ça na mona monsi moko na loba kombote. Bino bofande pa enga na zalaki. Na biro na yambeli bino. Ndako neza kaka ya Yesu. Mais na kati ya ndako eza na ba niveau spirituel. Eza na ba niveau nango. Siko ye asala ki fongola moko mayuya akota pa ya Jésus sans que ngana yeba. Na eko kuta ye azo bricoler na fongola na ye. Azo bricoler na fongola na ye. Na kuta ye maintenant ne suis azoloba na kuta ye azo bricoler na fongola na ye azo linga a forcer porte efungama akendo kota epa ya Jésus-Christ de Nazareth mon père ngana yeko tuna ye na zuye boy pona nino zo sala eloko zo forcer boy. Yo kanisi okoko leka epa ya Jésus sans passer par moi. Mais le nom nazo sebino mona moi c'est un abima. Abima. Ndeya mona faut faire attention. Ce que yo sali likamunzamba sepele na ngote faites attention. Nzamba lingaka ndengwana te. Donc ezalo ko la précipitation. Donc na yebite eloko nini yazo luka. Batu nyonso bazawana ya linge a gagné bango a leka po ba mona ke ye ndaki ko so première place pa Yesu. Ninga na mona ngabi boko okosala ndengona te nde ya mona loko nde to so benga discipline est très important. Respect silence est très important. Silence s'il vous plaît. Silence eza malamu mingi ke baye ba yo ngosala boyo ngoloba nini boyo eza bien te faut loba eza mapete so batunu do question au lobby ke ngai na koloba mais vous ne précipitez pas. Donc vous mona pour réponse au pesa eza kaka ya biso nyonso ta mususu nga pe osali singa ndenge Pierre sa ce que Jésus alobe zali yote mutobi me wuti pa ya papa na ngai. Ce que totali maman Mary a répondre rapidement na ba question te. Mais jour on a répondu à la question à l'épasion en Ozomon, allo bagate. Et ça n'a pas tout nous sur bazana. Do boyo kabangote, balo bagate. Mais bango baza ko apprendre na bazoyo kapé. Et ngolo bateke ba yebite. Et ngolo bateke ba yebite. Ba yebi. Donc ozomon a faut faire attention pour Nzambe soka côté motema la recharger yo mo
Ah, roi, on a ligné en société. Ah, boy. Et donc, et ça, na mutu moko a manqué un respect. Na qui comme méditant, nazo solana ye vis-à-vis te na téléphone. Albi nanga papa l'air comme si na ye bisa vraiment. Ngai makambo, bato wana, abando so ba décision na ye moko. Natali bonga biwa. So ba décision. Avant nzamba so yo so sur la décision. Mais tant que le biloko nengwana, faut te faire attention. Au moins là mutami bimisika soit que ça yé moko pa yeba pourquoi motema na ye lembi azo ya société. Nzambe, eza volonté ya Nzambe. On ne force pas. Eza volonté ya Nzambe. Nzambe ayebi oyo baza ya royaume, ayebi pe oyo baza ya royaume te. Mais beaucoup plus tôt les laka. Eza neti na maman moko nzete ya branche koyaki, ya nzete koyaki. Alobi likambo na yete nga na pesi kaka ya yoko yebisanga abi prophète. Ceux qui branche nzete ko ezali ngai te. Nabi oh ndenge nini yo moko osakise boye. Ba alobi komba mutu te branche nzete koyi na ngwe longa ne tape koyi. Yo koloba ke soki ezali yo to kobima na royaume te, mais abima na royaume. Batu bango moko batumbolaka Nzambe. Zala na mawa na kati motema na yo. Nzete wana vraiment Nzambe ezala ngai te. Lela Nzambe na yo na kati motema na yo. Il faut toyeba koyeba Nzambe. Toyeba kosambela Nzambe. Toyeba kozala na Nzambe. Na yebisa bino position na nga na Nzambe. Nani nga kozala lokola ke nga na za bien te. Na yebisa bino ngo a chaque fois na ba Nzambe limbisanga. Ata basala mabe limbisanga limbisa pe bango. Mais Nzambe ebike na za mona na. Mais je porte la chair. Nzambe limbisanga yi. Na fukama. Tango na sambela na bino. Eza na mama moko a reproché ki ngai abima pe na royaume. Omoni abima na royaume. Tango tozana komona ba papa Jean Christian, toza ko sambela to banoko lala tina se mabumu na se ya yoka kiamo soki ndenge nini. Abi vraiment père de l'éternité. Na yo ko lala tina se. Nathalie yebo na répondre ki ete. Pour babloka ngana o répondre motuli kamnene. Poso sali faut pas réponse na pe bimi mabe. Ndenge mwana ya Saul, mwasi ya David, alobaki na David. Roi lokola yoko ndoko bido beta bashita nengo na tala nengo zali. David a répondu gaga, mutonga nazo sambela nazo salela boyo yebiete. Soko yebaki ye, mais azalaki na ye le société, atikala ko bota kufa te, atikala ko kufa abota te, abota ta mwana te. Atika souvenir na mukili te. Faut faire attention mingi. Faut zala beaucoup na silence. Soko ningo lo balikambo, kanisa tutsenga permission. Soto lobi question. Yeba ke ozoto na question, kanisa méditer. Nazo mona na royaume makamna la so vivre, eza mawa, eza malamu te. Et puis na ebsabino lo moko. Photo lela toujours na Nzambe batela biso na royaume. Nzambe ezana mutazalaki koloba na kolonga na royaume te. Muninga mususa longa ya te ye kuna zali na bia azali ta na za bona okende wa mesa bima na royaume. Omoni bato sika nde baye mwa bien. Bato akala pe tozana ba moya batinga vakansi. Ata so olobine ndenge na obimate ba doyen pe bali. Mais na makama Nzambe doyen zate mutasika zate. Ata oya koti lelo aye na foi mususe ko briller ba foi batebele. Donc akole ka batebele. Mutu musopa yakala azape na foi na ye l'équipe ya batebele. On ne peut pas comparer ça. Ezali contrôle ya Nzambe. Ça c'est le contrôle de Dieu. On ne peut pas mesurer de foi comme ça. Il y a l'équilibre pour nous. Non, ça ce n'est pas bon. Ngaïna mikitisaka toujours.
Jésus oyo azali Yesu Masiya andimi akufa pona biso ayoka soni oyo biso toyoka te. Soni na kuruze bakomo bwakle ya soni yo lobaki ndako oyo kotonga ngo 3 jours ndako ngo tongi yango yoki ba sambwisaki ye ko sambwisa kaka te ba insulte ko zokisa ye na mutu tina makolo na maboko na ba ceinture ko beta ba chicote ko beta ba na ba chicote mais asalaki mutu mabe te mais amemaki mabe ya mokili a transportaki le mal du monde. Bongo batoloko la biso. Il y a ba génération oyo. Est-ce que tu peux comparer à ta job? Non. Faut te mettre à la rappeler dans l'outil. Tout le monde a quelque chose exceptionnel, tous années. Non. Faut nzambe abuka yo vraiment na liloba. Quand nous portons la parole de Dieu, liloba na faut est brisé biso. Et l'autre liboso photo comme humble, mawa, humble, faut briser mi kuwa, système na biso, yakolia, makambo bele fait kufa, il fait kufa penta, batu balo biso ngolo azala ki bo ita changer. Bako benga kayo mutali boma, zoba, talana nuana, talanga nenge ba finga ngai, talanga nenge ba finga ngai, donc lobby eke bumba lobi nenge ba lobela yo besa esala yo passe tenga e minga nazala vérité na ngai bangonde bazoye bate minga nazala na vérité po vérité na na prouvaka yango ke nazala vérité po ba mususu ba makamu na bango ba prouvaka ngote minga na prouvaka makamu na ngai ozomona na evaluaka yango po yoko koyeba ndenga nazala nzambe te ya. Mais ce qu'on fait du paiement dans la rue bandé dans la oye ba me oye ba ka muke oye ba penge sotute ngai mo na prova makamuna na imde na zanga nzambe na imde na so na ye na imde ngatambusa ngai ndenga soka ngai to mati to kei nenga yela nga à chaque moment ezate ko na butu o na moyo na avion na wapi na sika nini ozo conduire yazana yo ni yaona na rubaga na yebi naibi makambo lekana ngana nzambe tango na solo na batu na yoka ba professeur ndengwana te na yoka pe ba révélation ndengwana te na batu na yoka na ngango te eza makambo likolo eza ya awate ozoma pona miyebi ngana za ndenge nini pe nzambe na nga asa témoin na ngai po pe bino pe boza ba témoin mais qui témoignage na bino eza na la temporaire. Pour que l'on bien lobby aux sociétés, c'est quoi ça? Nzamba limsanga na langa journal c'est quoi ça? Pona nga ngosote. Ozomon. Donc photos ala toujours humble. Photos ala toujours humble. Pour yebite makamne nezo ya lobby. To yebite nini koya na simanga. To yebite nzambe mutayebi. Alors photo préparer terrain. Photos ala ready. Donc photos ala prêt. Tant que quoi il a yo, osa déjà prêt. Ézéchiel azalaki prêt. Tant ba ko yebise ka kufa. Abitinga na le latana na papa nanga. Aleli papa e pa yo kele apesi sur 15. Pour zalaki prêt. Mais ça ozalaki prêté. Atumeli bakena na ba koma yango elati yo. Mais ça ozalaki prêt. Okupanga likambute. Tu n'as rien à avoir peur parce que vous êtes prêt. Prêt. Mais si vous êtes préparé, je ne connais pas yo. Fini. Nzamba lobaki na ngai je mets en moko liwa eza moko. Eza mibalete je mets en moko. Vipe eza moko. Soki nzambe mutakufa ki azongisi ye. Nzamba lingaka pa témoigner mais za mukili nyoso tote bakufa bazongaka. Non. Eza trop rare. Eza mutazu grâce na ye na bolingo nzambe. Iweza moko, vieza moko, jugement pesa moko. Aye lokola muyibi, yangwana batu bazoye bate yangwana muni na prière na sala ki wana prière wana
Tant on a zola nango lelo susu na tongo, na mono ki puissance de Saint-Esprit ezalaki makasi. Surtout nenge bema nga na côté ya Noé. Yango toza lelo, toza na tango ya Noé. Jésus Noé, toza lelo na tango wana. Ba église eza boni, ba religieux eza boni na mokili. E panzana, oya solo eza wapi? Yesu azali awa na ndako na ye. Donc aza esika temple na ezali. Azali pe na kati na bino. Pour bino bozali. Le temple de Saint-Esprit. Kati ya bana na ye. Oyo biso toyebi te. Ezali pe kaka ndako na ye. Ezali kaka ndako na ye. Pour ayoko komisa biso tozala ba champion au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nakanisi topemi wana lelo nazongisi liloba papa kikesa pasteur Mose